Ok, problème te. Bavandaka na ndako, mobali ayebi te ke mwasi atongaka. Mokolo mosusu asala erreur te, aide maçon na Kinshasa kuna, bato basungaka bamaçon, pesa brique, pesa papier, pesa nani oyo. Aide maçon soki aliaki na ye te, mokolo wana azwi brique, apesa likolo e brique, e brique ekweli ye, brique ekweleli ye, eh, brique ekweleli ye, moto abata kwei crise. Babengi alo, babengi mama ya mwasi, mwasi ya libala na Poto kuna, ba aide maçon, bachef ya chantier. Babengi mama, babengi mama wana, mama ya ndeko mwasi na Congo, mpo ye aza na Congo. Mama yango: "Mama, awa biso toza na problème nini? Aide maçon moko aza wakwei, asali crise." Mama asali crise. Eh, eh, bomema ye na hôpital, nazoya. Bamemi ye na hôpital, premier soin. Na Congo ezalaka premier soin, premier soin. Bakimi na garçon wana. Mama ya mwasi, mwasi azalaka na Poto, mwasi ya libala oyo atongaka, mobali ayebi te, mama na aza na Congo. Mama na ye soki abandi kotombola telefone, abandi kobenga mwana na ye na telefone, kukukukuku, mwana azoyamba te. Abenga mwana, azoyamba te. Abenga, eh, nzoka mwana nde ya mwasi aa na Poto, aza na mosala, na mosala, akangaki telefone. Azobenga, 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 azobenga. Eh, manadine aza wapi awa wa problème? Aobenga, azozwa te. Alobi: "Ah, ngai na choix te, ngai fo nabenga na pa mobali na ye." Papa tu, mama atomboli telefone: "Allo, allo, papa, boni?" Ye mama bokilo nzoka ayebi te ke mobali ya libala na kati ya ndako ayebi te ke mwasi atongaka na Kinshasa, ayebi na ye te. Mama bato mbala moko: "Allo, papa, boni?" "Ah, bien mama." "Mama, boni papa? Biso toza malamu te mama. Nini boye?" Pema alobi: "Ah yaya, aide maçon, aide maçon, aide maçon. Mama, aide maçon asali nini? Aide maçon, mais aide maçon akwei, asali crise, apiqué crise, bamemi ye na hôpital mbangu. Mama, aide maçon ya wapi? Aide maçon ya lopango ya Manadini te, lopango na bino ya Manadini, lopango mobali pa juge, lopango ya wapi? Lopango oyo ya Lemba, oyo ya Lemba foire, oyo ya Manadini, oh, oyo azotonga, eh, aide maçon." Alobi: "Eh, aide maçon siko nini oyo akwei, asali crise sikoyo? Mama, bosali ndeni? Ah, mbongo, eh, mbongo, yebisa Manadini abenganga, abenganga, abenganga." Mobali akati telefone, azongisa, alobi: "Eh, kolia na mwasi, kolia na ndoki. Nzembo oyo bayemba eza ya solo, kolia na mwasi, kolia na ndoki e ya solo." Mobali avandi ako. Mibali nde bazalaka sepeli mpenza. Makambo nyonso oyo amonaka, makambo nyonso oyo alobaka na ndako, akangi mpena mwasi mpenza na maboko. Mwasi awuti mosala na ye ya butu. Mwasi alingaka kobeta ba 3 heures, banettoyage 3 heures, 4, alingaka kutu kolekisa heure te, po efo alia RSA. RSA, bata France, ezalaka nini RSA oyo bauti kokata bino mikolo? Eza nini? Nga kuna nayebi te. Soki mpe RSA, nayebi te. Mwasi asalaka mo ba 3 heures, 4 heures na ye. Eza mabe te kosala yaya, bosololaka yaya. Soki moto na moto azwaka, asala makambo na ndenge na ye, oza nini eloko ya kobomba te, eza ya yo. Soki bosalaka ensemble, c'est bien. Soki bosala moto na moto, tika mobali ayeba na ye apo kosala nya obotolo RSA, RSA te. Mama, oyebi eloko nini eyosalama? Mobali mpe avandi encore. Bango balingaka bongo, surtout soki boza deya na baguerre. Aozela mwasi, mwasi mpe asisi mosala, mwasi kaka boye na telefone na miss de miss. Eh, sikoyo mama miss, miss, maintenant nalingaki émission osala mokolo wana, émission no baloso mpona libala. Hey, mibali, hey, surtout mibali na biso bacongolais, mitema mabe. Mibali na biso, nzoka kuna na ndako bazozela ye. Mibali na biso bacongolais, mibali na biso bazanga tendresse. Ata olambeli ye fufu, ata olambeli, oza kaka na mbanda. Tosoli, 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 lilaka kochi, bakochi mpe bavandi. Hey, ça va chérie? Eh, ça va, eh, mama boni, eh, mama na nani? Wapi Mari? Wapi Gelor? Gelor alali. Wapi Gypsy? Gypsy aza kuna. Wapi nani? Eh, mobali asalaki nyonso ke nyonso ezala mpenza bien. Ntango asilisi ye mpe mama ye: "Eh, nalambaki mwa ndunda na nga, nalambaki na mwa fume na ngai, nakokalinga kaka mwa, nazwa kaka mwa kwanga, nachauffe kaka mwa kwanga." Mobali mpe alobi: "Eh, chauffe na kwanga, nga nazotala nanga théâtre awa, namoni Bellevue, moye te, namoni Sila, Sila aza na Paris, eh. Eh, Sila aza na Paris, moye te, biso babakuki te, mami aza na Paris, mami aza na Paris, nazomona eh, Bellevue mpe kuna ezokita, ezomata, eh, moye te, biso bato ya bato ya Bellevue, banani bato ya Bellevue, eh, famille libota, biso nde moto ozokanga biso famille libota, eh, nga mpe moto apeshanga pesha love, biso bato ya Black Light." Mobali abi: "Nazozele." Mwasi mpe azwi biloko alie, alele, asisi. Mobali abien osisi, eleki ndeni, oleki bien. Benga mama nani, benga mama, mama nani, benga mama Janine ko, benga mama na kini. Oh, bongo kobenga mama ekomi ya tembe boye te? Eza ya tembe te, po kama oyo eza kuna eza grave, ka grave. Ah papa, otiki nga naloba boye banda nayaki, eh, toza na problème. Natikaki olia ti, kasi yo mopao ti, yo me ya bosi te. Bongo yo me ya bosi babanda kodéranger yo, totikaki yo calme te. Benga kuna, okufisi, oza na motu na hôpital. Naza na motu na hôpital? Loba kaka te papa, loba kaka. So likambo eza ya koloba, loba te. Naloba nini? Naloba nini? Ntango okenda kozwa lopango alemba, ngai nayebi lopango alemba atuka yo makambo na yo kutu. Makambo nini yango ya lemba? Eloko nini ya lemba? Eloko alemba eza te, eloko alemba eza te. Benga mama na vandi, nazoyoka. Benga mama na bino. Ah, bongo kobenga mama na biso kobi ya tembe wana. Sikoyo okomi oyeba sikoyo likambo, ayebi sikoyo likambo, akomi kocomprendre ke mobali ayebi ke lopango alemba, ayebi yango ndenge nini. Nakobenga mama ndenge nini? Ngai fai naswana na mama na ndenge ya biso mibale, mutu acomprendre. Nakobenge ndenge nini? Mobali pabi te, fo benga mama wana. Benga mama nabi, benga mama, benga mama. Ozokoka kobenga mama te? Zelanga, nazobenga mama. Allo mama. Eh, papa bokilo boni? Mama bien, mama bien. Mama ndenge nini siko kuna te? Nautaki kosala premier soin, tosali premier soin. Eh, nazozela, natindaki bana, bakendaki kuna, batie plâtre, soki nini, batie nsima na likolo. Eh, abukanaki likolo. Bana wana nazopekisa bango papa. Ngai napesaka mama Nadine kuna, atindelaka biso mbongo tous les jours, il fallait baliaka. Bango baza kaka soki bapie bango mbongo, babombi. Yo mama, totiki bana na ndako, totiki bana na ndako. Sikoyo aliaki na ye te, brique wana tomboli, ekweleli ye na likolo. Ah mama, pa, mama, problème eza te, wana ezalaka kaka bongo, toyebi ndenge tokosala yango wana. Ndeko mwasi place azalaki alobi ye ngai mama bomi ngai. Ndeko bapesi telefone. Allo mama. Eh, ma Nadine boni? Mama mokie, naluki yo mingi. Mama mokie, ozalaki wapi mama? Loba kaka, olobi nini? Ah mama moke, nini, oza malamu mama? E loba, loba mama, olobi nini? Te, nalobi ke omoni ndenge eza wana, eh, gelor te, ba aide maçon bakweyaki, babukani mama. Na lopango nini oyo alemba? Lopango alemba yango mama eza yanga. Eh, manadi, lopango na yo ya lemba, ozotuna soki eza yanga? Lopango na bino te. Abi oh mama, nga nasalelaka, eza lopango na nga te, eza lopango ya moninga na nga, tozalaka na ye awa. Lokola bazalaka na problème na mobali na ye, nga nde muntu nasalelaka gérance na ye. Ezalaka lopango na ngai te, ezalaka lopango na Manadine. Ezalaka ya bino te? Bongo otika ngai mpe nalandela mama, parce que camarade na ngai atikaki ngai na gérance ya lopango wana. Toza na ye awa na Poto, aza makasi te na kogérer, ngai nasungaka ye. Ah ah, nayebaka te Manadine. Mama, nakoyebisa moninga na ngai. Mobali abi yo okoyebisa nini? Lopango ya nani? Akati telefone. Papa wana ezalaki mpona yebisa mama, ezalaki surprise na bandaki kosala. Un jour nalingaki lopango wana etombwama, soki etelemi nayebisa oke tala ndenge natongi, mpo ondimaka te ke bambongo nazalaka nango na nde nasala mama kelemba, ondima te ke un jour nasomba eloko. Nalingaki nasala surprise. Bamama bayebi kosala surprise te, bamama na biso Afrique mpenza bakola bien te. Nazolinga nasala surprise, eh, eza lopango na biso, nalingaki ti ekosila nayebisa o mama, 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 mpo aide maçon abukani yango, secret ebimi. Est ce que yo yango oyebisa papa? Loba mpena vérité. Miss Megan, est ce que ye alingaka ayebisa mobali? Manipulation. Oh, asambwe na ye, alinga ayebisa mobali te. Bon, boseki, toseki ensemble.